to likito sambela kolambisama lolenge molimo santi bokandela biso toza pleine service ya 30 jours oyo tokosilisa le 29 août ekozala samedi non ekozala dimanche tolobaki ete semaine mobimba na tongo tozomela tina mapa na pokwa nde toyebi biloko nyonso tosali bongo par rapport ya bao bazokende misala eza na bao bazwi service oyo na importance eza mpe na baoyo bazwi yango na importance te akosenga yo moto ozolala awa to moto yo moto ozoya ozozonga ndako epesa bible elobi mokolo na mokolo nzambe asalaka na lolenge na ye na vi ya bana na ye mama ya likambo ya mosala na biso ezali ce qui condamne les chrétiens. Je pense que dimanche, sur le village du Cambuya, Jonas, sur le papier que semaine motuba tokolobela nani akondana yo to nani anyokolaka yo to nani abwakela malade nani aza cause ya souffrance na yo ya la base ya pasi ozokutana nango. Je pense que dimanche nalobaki ebele ya bato basambelaka me batikala koyeba moto alukaka ye te atikala koyeba moto abundisaka ye te ayebaka te keno nani afungola porte na vie na ye. eza lokola ndeko moko tokutana naye na Kinshasa depuis abotama atikala kolota ata nkinisi te alotaka te. Ozotanga verset moko ya Bible, Jérémie chapitre 31 verset 1, tozotanga na verset 1 pamba. À ce temps-là, dit l'Éternel, je serai le Dieu de toutes les familles d'Israël et ils seront mon peuple. Yahweh telena zolo bakati na Jérémie. Na tango wana, ngasiko na zolo bana tango wana te na kolobaki na service oyo Nzambe akozala Nzambe na yo oyo akopambola mpe akoyanola yo mpe oyo akoyeba na kosala ke makambo oyo ekangamaki esala nini efungwama. Je serai le Dieu de toutes les familles. Je serai le Dieu de toutes les peuples, de tous les peuples. Nakozala Nzambe oyo nakosalela yo mpe ndenge nasalela bato mosusu. Nakozala Nzambe oyo nakotambola na yo mpe na out oyo kino ekosila ndenge nazotambola na bato mosusu. Nakozala Nzambe oyo nakobatela yo kino mbula oyo mobimba ekosila ndenge nabatelaki yo na 2020 eza ndenge moko mpe nakobatela yo na 2021. nayebisaki yo dimanche ke du jour au jour mongona achangeaka bastratégie na ye amultipliaka bakarta na ye atiaka baagent na ye partout po ete bayeba na kokweyisa bana Nzambe to bayeba na kodétruire bana na Nzambe to bayeba na kobebisa baprojet ya bana na Nzambe. La plupart ya bato bakutanaka na pasi na se ya mokili bato bazalaka à la base eza bando, bato bazalaka à la base eza famille. Nalobaki dimanche ke kati na famille kozalaka mwana moko swati aleki na yo ubika mwana ya tata mwasi na yo ubika mwana ya yaya na yo balisi kango kitoko.
lokola yo ndozo sunga famille mwana wana siko abandi ko combattre yo na monde à ténèbres bakomi kaka kombo na yo kombo na yo kombo na yo uswa tokoza des fois que obala mais na famille aba mwasi na to na famille aba mobali na yo misala mabe ekutani okomikuta ke nyonso yo ozosala ezosimba te na kosenga oyo bisika ozali makanisi na yo esimba nzambe losambo ndenge tozosala yango boye eza lokola moloni mbuba eza lokola moloni masango eza lokola moloni manyoko okolona nzete ya manyoko lobilobi okobuka pondo na manyoko wana na nzete wana lobilobi okopikola manyoko ekobongwa na fufu bien-aimé dans le Seigneur zala na kondima na prière tozosala ke nzambe akopesa biyano isika biyano ekozala te kende kopambola yawe nzambe pese merci ndenge apesi opportunité oyo epesameli moto nyonso te bible elobi bisika mibale bisatu basangani kombo na nzambe eza wana kende kopambola nzambe tosambeli na kombo na Yesu Kristo kende kopesa nzambe merci kende kopesa nzambe merci pesa nzambe merci bien-aimé pesa nzambe merci pesa nzambe merci pesa nzambe merci aza nzambe malamu oyo akokani na moto ya mokili te nzambe oyo apesa ko makasi ya mokende mosala nzambe oyo abutelako bitumba butu mpe ya moi ende kopesa nzambe merci oyo alongisako libosi ya bato oyo amonaka oyo basalaka yo na moi oyo amonaka oyo basalaka na butu ende kopambola nzambe bien-aimé ende kopambola nzambe papa yo de la privilégia nzambe na pambolo papa mpona makasi opesi ngai na pambolo mpona takisoko opesi ngai na pambolo mokonzi na bokamwa mosulu na bokamwa eleki ya basanzi yawe nzambe na bikamwa na pambolo papa le réparateur des brèches l'homme de Galilée mon Dieu mon roi le tout-puissant le Seigneur des seigneurs qui est comme toi l'étoile brillante du matin, qui est comme toi les seigneurs des seigneurs, qui est comme toi les bons bergers. Yahweh nzambe na naza lokola yo papa, nanya bukai na yo mosantu na Israel, nanya naza lokola yo papa na bikamwa nzambe na bimo, papa na mutisi komoro na buti ya lelo, otala polikono na bomo na ngai, otala esengo na yo pesa na ngabutu moi mokonzi na bokama komisama na yo papa nzambe motema na ngai esepeli kokomisa yo mpona bolamu na bomoi na ngai bolamu na yo elingi ndelo nzambe na bikamo soki yo temeli nga na sina kufa kala nzambe na bikamo soki ete nazala kati na service oyo yawe nzambe na bikamo komisama na yo nzambe na bikamo nkolo nasepeli kokomisa nkombono na botia lelo nzambe yawe nzambe na bikamo nkolo mosantu na Israele nzambe monene papa komisama nzambe monene papa komisama etolama nzambe monene papa etolama nkosi na liboso na yuda papa napesa o nini nzambe mpona ntina esengono na bomoi na ngai napesa o nini nzambe na bikama nkolo nzambe oyo apesaka nga makasi nzambe apesaka mosala nzambe oyo apesaka mboka oyo Etats-Unis yawe nzambe na bikama komisama na yo etolama nzambe yawe nzambe na bikamwa nzambe na Israele papa na bikamwa Yesu nzambe na bomoi papa nasepeli kokomisa mokonzi na lola nasepeli kokomisa yo nzambe yawe nzambe na bikamwa komisama etolama nzambe etolama nkolo na bikamwa Yesu etolama libanga na ntango etolama nzambe ya kalakala nzambe oyo apesanga bana nzambe oyo apesanga bana nzambe oyo apesanga libala nzambe oyo apesanga libala nzambe oyo apesanga kokota nzambe oyo apesanga mikanda ya poto
Je vais t'amener dans ma dégalée. Zame na dikama na kumiso na munokoti. Yawe zame na koganga na joganga au. Eza pona kula kila kitu kusama za mukilite. Eza pona kila kitu kusama za mukilite. Nada na kamuja ndio ya kuburusa gobolo mutuboi. Zame na dikama golo. Komikuta zame na mboka wewe kazi. Nazola na nibanda pendant 30 jours. Obele la yon zame na muboi. Eza pona misuku kai na sanite na mokili. Eza pona koyiba oyo kai na ibize. Zame eza pona koboma oyo kana bobize papa. Nazota na boligoli na zina ngai. Ezo tiki na kai na kulisa okuboi. Zame na kikama atana ke musala na zoki ya kolemba. Kaza mutu ya nemo zame na kukumisa papa na ngai. Mosantu na Israel. Bien-aimé Yonga. Yonga bien-aimé. Yonga papa. Yonga maman. Yonga. Soko za na pongi telema likolo. Nazo bondela yo. Na peso rekete ya mosambe na pona ngai te. Rekete nazo pesa o ezande ya vida yo. Bien-aimé dans le Seigneur. Na lingyo kumisa nzambe pona makambo sasa lelio. Amen. Bible loti boku misanga likolo ya nyonso kutamika tena tena. Boku misanga likolo ya pasi. Boku misanga likolo ya malade. Boku misanga likolo ya liwa. Bien-aimé dans le Seigneur. Okumisa nzambe ta kotika kaka nzambe. Amen. Mokolo moko to kotika kaka komise comparer na nzambe. Même atande kozana ozana souci akoza likambo moko boye. Eko changer buzambe ya nzambe te. Tangu Lazare akufa, echangeaka buzambe ya nzambe te. Echangeaka démarche ya Yesu te. Yesu atikala kaka Yesu. Pe koloba ya Marie na Marthe. Yango te bandaki kotia Yesu pression po etaki ndo kosekusa Lazare te. Bible zolo baki tangu bakutani na Yesu. Yesu atikali susu na village oyo azalaki. Azo continuer kati na kote ya bati. Mais pourquoi Yesu ayokaki te? Bien-aimé, tokoki kosambela na yo lelo. Yesu ayanoli te. Tokozala tobandi na service oyo. Yesu ayanoli te première semaine. Deuxième semaine ayanoli te. Troisième semaine ayanoli. Ou bien troisième semaine ayanoli te. Mais quatrième semaine akoyanoli. Pourquoi akoyanoli? Puisque abandaki kota la disponibilité ya motema na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, Bible nous dit prier sans cesse. Bondela kolemba te. Kozala na bana yango nde kosala ke epesa raison liboso na Nzambe te. Kosala yango nde kopesa raison liboso na Nzambe te. Nzamba kotala raison na ote. Abraham azalaki na mwana moko. Mais pourquoi Nzamba ebisi Abraham bozela kaka mwana moko wana? Bien-aimé dans le Seigneur, kokuta mano na pasi ko changer bozambe na Nzambe te. Kende kokumisa Nzambe likolo ya pasi. Kende kokumisa Nzambe pona makambo malamu asasa lelio. Yebisa Nzambe nazo kumisa pona makambo malamu salinga. Pona kobikisa ko bikisinga. Pona kolongola makama na ndako nanga. Pona kolongola blocage. Kolongola maladi na mobali nanga. Kolongola maladi epa mwasi nanga. Kolongola ko kangama. Epa ya ba police tango nyoso kopesa nga batike. Kende ko kumisa Nzambe bien-aimé. Kumisa Nzambe to sabe na kombo na Yesu. Kumisa Nzambe. Kumisa Nzambe. To soko za na komite ma likolo. Naza na posta ya mongongo na yo. Naza na posta ya mongongo na yo. Nzambe na eko kumisa yo papa. Telema likolo soko za na pongi. Telema likolo. Telema likolo soko za na pongi. Nazota kole na zete na kati na sala. Telema soko za na pongi. Telema likolo. Rekete na pesa uze angaite. Kumisa Nzambe. Papa nazo kumisa yo. Likolo ya maladi. Nazo kumisa yo. Likolo ya pasi. Nzambe nazo tombola yo. Pona makambo so salimikai. Pona victoire opesinga. Nazo kumisa pona victoire. Nzambe nazo kumisa pona victoire. Nazo kumisa pona bonne santé opesinga. Nazo kumisa pona accident ya makasi no moti bosona. Nazo kumisa pona opération ya munene na televisa ki bosona mai pa bato. Nazo kumisa pona maladi ya caritateur.
ori bantu bachani bose nazo kumisoko na bana na ngao bati na kamutu moyo obati na kamasi na kai nazo kumisoko kandenge na kumba kamutu ka combien de personnes na yoka na sango ke bakufi na mbongo na nzela ya bakuta combien ya bapaster na yoki ke bakufa na maladi ya motema combien de paster na yoka ke bakufa na batension combien ya bapaster na yoka ke bakufa na maladi ya estoma mpona kolala nzala mpona bagene yawe nzambe menga nazokomisa likolo ya nyonso wana motema na nakomisa nzambe po ete asalelaka ngai oyo nyonso ngai nalikaka motema na ngai komisa nzambe motema na ngai oza moti ya nyongo na moti ya lelo okomisa nzambe nzambe na moko oyo ekomisama nzambe na lelo nakomisama na ntango bato mosusu babelisaka bana me yo batelaka nga po ete maladi ekota na nzoto na ngai te maladi ekota na ndako na ngai te marke bitumba ya bato marke bitumba ya fami na ngai me yo zolongisaka bakata yoka bien la main yoka verset toutaki kotanga ya Jérémie chapitre 31 verset 1 nazo bandela zamba zo yebisa Jérémie à cet temps-là dit l'Éternel je serai le Dieu de toutes les familles d'Israël et ils seront mon peuple et ils seront mon peuple ndengo zano ozalaka peuple ya nzambe ndengo zano ozalaka mwana na nzambe okoko vivre vie ya difficulté te okozala lelo moko lobi motu lobi libumu lobi mosapi lobi miso lobi motu eza normal te mwana nzambe fo azala exemplaire namona motu alataka bilamba akendaka bafete me nzoto na ye nyonso mapalata awa na mboka oyo nzoto nyonso mapalata soki atoboli elamba alakisi yo mokongo na ye okolia na ye te eloko oyo mapalata etika eza kaka misapi ebima na misapi te ebima na elongi te babwakela ye mauvais sort utamela famille ya mobali na ye bandeko okoza lobali obeti maboko me nzela mobali akenda koyebaka te famille ya mobali bandoki baza kuna oyebaka te okomi kosubir namona moto asepeli ke nalekisi 40 ans puisque na famille na biso tolekisaka 40 ans te bazelisi ye na age ya 60 ans babakisele 10 ans po ete baboma ye yaya belela nzambe yebisa nzambe alongiso na bitumba ya bandoki alongiso na bitumba ya banganga alongiso na bitumba ya mwasi moko akoti na fotono na ndako ya nganga alongiso na bitumba ya famille ya mobali na yo mama moko boye azobeta zege azobeta zege bien-aimé nga nakola na village na mboka moko ilebo tokanga ndoki moko na katikati ya kwe ya nzela bazoyeba nzembo kati lutema kati lujima tudi mukati mwanjela munena wana na chiluba elingi koloba nini moto pela moto kufwa moto pela moto kufwa toza kati na nzela munene na nzela munene nde makambo minene esalamaka na nzela oyo nde bato ya mituka balekaka na nzela oyo nde bana mike balekaka na nzela oyo nde bana klase bakendaka na nzela oyo nde bamarie bakendaka wana bazotipa bazosaka mpona nini bakanga bashasi ya bato nyonso bakoleka na nzela wana yaya na ngai oza mutu ya mai na makila osilotaki oza mutu ya bilanga bandoki bakotiaka toujours miso likolo na yo me loko nini okosalaki bandoki balonga yo te eza priere eza makambo oyo tozoloba awa eza mikolo likambo nga nazogangela na butu ya lelo yake naliaka lisusu ente na koma ondire mobange libumu ekoti na bapanzi belela nzambe akotisa différence na vie na yo akonfondre na makanisi ya bato nyonso bazokana okufa avoir l'âge oboti bana osimbi bana bato basepeli te bien-aimé te ya le seigneur oza na mboka oyo monde abulile esepeli te yebisa nzambe projet ya bandoki ekweya na butu ya lelo projet ya banganga ekweya ya famille ya mobali na yo ekweya ya famille na bino ekweya tosambeli na kombo na yesu zala prière zala prière
peut-être na lobia ou eza ya kaite, eza ya yo, eza ya yo. Dans la prière, bien aimé, dans la prière. Zambe na bikamwa. Zambe na lola. Naza na posa mungongo na yo bande. Prière ya matama ezalaka bien bien. Puisque tant que na zolo ba na zolo de matama te. Dans la prière. Basi eza ya badeko bazolana na bandako. Bazolinga koya na veye oyo te. Zambe asalelaka bato bamiso ya kristiyaka. Ndenge tosisakristiyaka tokendaka misala. Il faut na kosenga Zambe mikolo oyo afongola bato ebele miso. Bomona ndenge bamanipulaka bavi ya bakretien na monde ya ténèbre. Ah Zambe. Papa koboya ngai te. Papa soko boyinga na mokende panda yesa. Papa obenga ngai elukelanga makambo na mokende. Musala na yo pasi. Musala na yo ya bitumba. Musala na yo ya licho. Musala na yo ya masingi Zambe. Musala na yo ya mulala nzala. Zambe na dole na mutwa lelo motema na ngezo changa makila. Ko permettre ba de bacha ba boko dikolo na ngai tesa. Ko permettre papa na ngai. Na muta pitoli na kana mutwa lelo papa. Na na tele kiboto na kakwenda kwa isaka kwa lai. Zambe na mboka we États-Unis na tele kizamba zo mukisakai. Zambe na lola. L'homme bien de chaque chose à son temps d'église de toi. Il y a des gens qui connaissent qu'on a pour la vie na yeba na kosala la ye. Kayo na do kanga kati na temple, kati na spiritualité. Zambe na bobo yo za wapi. Mosimi na boka mo za wapi. Zambe na lolo za wapi. Mosimi na boka mo za wapi. Zambe na bikamo za wapi. Mosiki na bokamo za wapi. Biene bebele na nzamba popote makalisi ya bantu. Zambe na bikamo za wapi. Yoka na kosenga yo biso no bisika tozali. Soki kosenga olongola bakiti, olongoli bakiti place ozali. Opusi bakiti na sima. Biso nyonso tolo na se. Yebaka ke soki onamuti onimbi nazo beto tete na mutu. Ngai naza mukambi ya masuwa na minute oyo. Naza lokola komanda ya masuwa. Ubie soko za na pongi telema likolo me onsambe. Tolo na se nazo lomba ezali. Ezali ko rappeler Zambe ba promesse. Ezali kolela liboso na Zambe. Kende ko mipwaka likolo na liboso na Zambe. Mipwaka na makolo na Zambe. Ana mipwaka na makolo ya Eli le sacrificateur. Kati na Bible. Pendant que Eli azoloba na ana kameli masanga. Ana motema na ye tondaka bololo. Etondaka pasi. Ana zwa décision. Ake ko mipwaka na makolo ya Eli. Mavana ana mipwaka na makolo ya Eli. Ana lilaka na liboso na Zambe. Zambe ikoti dele Eli. Ngai pelelo na butu alelo na za Eli. Avant que ngana loba maloba, avant que tout ce service oyo. Tolo na yo na se. Mabolongolo na se. Ubio telemi likolo zo ganga. Ngana zo tia tolo na se. Na za pena oyo na zo ebisa Zambe na butu alelo. Pwete za masale la ngai. Bien aimé. Synonyme na ngai kote ya elobi teke na longi bitumba ya famille na nga. Même yo moko synonyme ya yoko zwa baptême. Synonyme ya yoko ya kolala l'église. Ya monde koloba teke yo solonga bitumba. Kende ko bipwaka na makolo na Zambe. Mona kiti wana odire ke Zambe na fandi na kiti. Ozo bete na Zambe siko lisolo ya motema na yo. Ndenge ya mari misambu, ndenge ya mari misambu. Ayemba zemo ya kono bange. Zambe na zo bete lisolo ya motema na ngai. Kende ko bete lisolo ya motema na yo. Kende ko yebisa Zambe susi na yo. Eza nini na 2021. Eza nini na mois d'août. Eza nini omota osimba mapasa. Mobali waza la bonne santé. Fina yo ezala malamu, santé yo ezala malamu.
bakangiyo wapi lokola taba lokola soso kendo kobele na Nzambe a intervenir na kana yo to sabeli na kombo ne Kristo na kana posa mungongo na yo na kana posa ya mungongo na yo na kana posa mungongo na yo Nzambe na bomoi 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 Oza wapi Yesu Masia Nzambe ya bana bitike Nzambe ya bana kwa kibali Nzambe oya suba kwa katika na bana kwa kenda Nisuri ya motema na ngai na bote na nani Nani apoti komona pinzoli ya mbisi na te ya mai Ngai pena kutwa nero na zano kona pinzi na te ya mai Na zano kona pinzi na te ya mai Pinzoli zotaka na motema na ngai nani apoti komona ya konzambe Nazola tebina baba tubazomona ngai mutu malamu Nena motema na kana zomu tunazosukiri Nzambe na bomoi Batu bazomona kana zoteya Nena zamu tunazosukiri Nzambe Nzambe na lola Okotika makuna nini Nzambe Yahweh Nzambe na ngayoza watu Nzambe na ngayoza watu Nzambe na ngayoza watu Jala liwezo la jabana na nga Jala liwezo la jabwasi na ngai Jala bitubezo la jaekliza papa Jala bitubezo la jabantu na zokamba Bitubezo la jabamama na zokamba Bitubezo la jabana na papa na ngai Nzambe la komisi bayoka na ngai papa Nzambe la bomoi papa Nzambe la bikamwa telema Jala famila mwasi na kaba telemi Bazo budisa kai Jala famila kaba telemi Bazo budisa kai Jala bitubezize telemi Zambe na kai na kimela watu Zambe na lola na kimela watu Zambe na lola na kimela watu Zambo na kimela na bomwana nyonso Zambo na kimela na bomwana nyonso Utamela na kola mtake babote na kaba na kisama cha kwa ngakaji Makolo na kaita kwa ngaka na jajate Zambe na kana yebiteke baloka kate papa Zambe na kana yebiteke baloka kate Zambe na kai Jatima ya wokito binekero kola kai pasala Zambe Otema na kai jemwe Zambe na likawa Nasala satima wodi nege moti basala te papa Yawe Zambe na kakolela na kana busane no papa Ezala ke Zambe na moyo kayo sabo na kai Zambe na likawa na sebo na munoko duni papa Kola wali kefika baloi Nukwe mola bikodu wali Nashima siko mchanga Sabu ya yakasimula Utaneka mwana kalo zaki Nifika baloi mtatu wali Mwana vinamu ni mtatu wa kikola bozi Kala mulungu Le véritable Dieu Chaka yuwai Natale la nani sabi Natale la nani sabi Natale la nani papa Natale la nani sabi na kai Natale la nani sabi Oya kotiko pesa kayo eliki wote manangai loti Oya kotiko pesa kayo eliki wote manangai lelo Zambe na mikama mkolo na ngai Na mipaso la dilapa ubiete kini mkoto na ngai Na mizokizo ubiete na ngai Zambe baoi mabota kabana Ezana batu mabota kabana Zambe batana mikabu ya mutu te Se ya ngai kobote ba problem Ezana batu babalaka Batana mikabu ya mutu te Ya ngai kobala problem Ezana batu bafana na poto Batana nyungu ya mutu te papa
Yanga iko pale na poto zabe. Eza na toujours problème. Eza na batu babota na famille. Bazana kilia papa. Te yanga iko bota na famille boy. Problème na problème zabe. Eza na ba pasteur bate yanga. Sans problème papa na ngai. Te yanga iko te ya zabe. Problème na problème yawe. Mécanisme yo uta wapi? Mécanisme yo uta wapi? Mécanisme yo uta wapi? Mécanisme yo uta wapi? Zabe na bitamo kolo na ngai. Lo samwe pona kate. Jova rafa jova. Jova, bando kia fani malekio na mbuyate, kindo kia batata mwase lekio na mbuyate, kindo kia fani na ngelo lekio na mbuyate, kindo kia fani ya mama na ngelo lekio na mbuyate, kindo kia fani ya pape lekio na mbuyate, kindo kia fani ya mwasi na ngelo lekio na mbuyate, le véritable Dieu, mokozi na kokamwa, Debola lobo corona fina ngai na bucha rosa. Okitaka na tela lo sambo. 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 Le véritable Dieu qui t'a sauvé na bucha lo. Pakuta pindo na bizamana na yo. Yena le sambe la. Bele la sambe. Bele la sambe. Pourquoi nous sommes pas nos commis confunda? Parce que nous sommes pas dans le question voilà. Parce que les bazar en Congo et États-Unis, bazar la kimia. Pourquoi nous sommes la kimia? Et nous sommes tous dans la yoga na bambana. Matanga ya vinyo na familia yo. Opa. Oinanga yeba zanga nyama moyo yo. Oinanga yeba zanga nyama moyo yo. Ole zanga ba moyo yo. Ole zanga ba moyo yo.
Yoka. Jérémie chapitre 35 verset 6. Landangai Yoka. Nano tigalo ko sala service à 30 jours tozola libanda na mboka oy. Même yo mutozola ndabiso na musika na ebike nzambe na kopanguso pizo na miso. Nzambe asali la kaba oyo babele la kaye. Jérémie chapitre 35 verset 6. Bible zolo baboy. Na tangu Nzambe atelemisi Jérémie akende kote ya barekabiti. Pote barekabiti balanda nzela na Nzambe. Babongo la mitema. Batika kolanda banzela bakoko na bango. Batika komimema na balua ya fami. Batika komimema na wetali bukoko na bango. Batika komimema na wetali système à famille. Bien aimé système à famille zanini. Ezake mutu akoki kokufa tiki mbongo te. Système à famille zanini. Ezake mutu akoki kobota bana leli bango te. Omoni kaka mwana beni muke pa akufi. Omoni kaka donc système à famille zanini. Ezake mutu akofana na mwasi moko te, akofana na mobali moko te. Boko banda bien. Bongo bandi ko na maboko pa bokabwani. Division pour na makambo mbongo. Loko na ndenge za wana poto. Landa verset tozotanga ekopeso connaissance liloba na Nzambe. Jérémie chapitre 37 verset 6 ezolo baboy. Mais il répondit, nous ne buvons pas de vin car Jonadab, fils de Rekabit, notre père, nous a donné cet ordre. Vous ne boirez jamais de vin, ni vous, ni vos fils. 7. Et vous ne bâtirez point de maison. Vous ne sèmerez aucune semence. Vous ne planterez point de vigne. Et vous ne posséderez point, mais vous habiterez sous des tentes toute votre vie. Afin que vous vivez longtemps dans le pays où vous êtes étrangers. 8. Nous obéissons à tout ce que nous a prescrit Jonadab, fils de Rekabit, notre père. Nous ne buvons pas de vin pendant toute notre vie. Nous, nos femmes, nos fils et nos filles. N'est-ce pas makambo yezaya famille na binote? C'est entre nous les enfants de Dieu. Omoni poto ezo sala batu ebele loyenge. Oke na molo sobe na mote na zone. Ou bien oke o défi namba ote na zone. Ou bien o défi téléphone ya cher. Obandi ko futa ngo chaque mois. Okomi lolendo. Ou bien o tie choko teli okomi lolendo. Ou bien o si mutuka ya nyongo banka sombeli okomi lolendo. Yaya réclamation ezalaka. Bible solo David a solo pas comment les héros sont-ils tombés? Bilobe ba koyandenge nini? Saoul amesana koboma masukaka. No Goliath asukaka liboso David. Yo pe lokolo zo mesana na losambu etali yo. Nzambe ba mesana kana ete. Ozoke de kosa la prière d'autorité tellement likolo. Tellement likolo. Makambo nyonso bakoko na bino bakufwa. Batika likolo ya mabanga.
Ngana za village à 100%. Namoni na village tozo le place moko. Tomoni libanga moko mwelo. Bakomi kombo ya chef coutumier. Ou bien bazo tonga terrasse moko munene. Ou be po moko ya munene. Bakomi kombo ya mokonzi ya mboka wana. Ou bien bakomi kombo ya mwana mobali moko boye. Babomaka bakanga bango babomi bango pona sacrifice ya po oyo batongi na village. Lokola mboka moko na yebi bakunda bana mibali 5 ya nabomoyi. Pourquoi? Puisque mokonzi ya mboka kufi atika lwa kesoki akufi bakunda ena 5 garçons. Bande kona ngai bakolo bato oyo batikala bazolila makila wa etikali ezoganga mais soki yo poza ya famille wana bien aimé makila ya bato ekolanda yo même atoza na poto okobamba pantalon yaya même atoko tinda kwa libala okobamba pantalon okobamba liputa okokima Facebook okokima bafete telema likolo moto na Nzambe ekita likolo ya mibeko nyonso batika na famille na bino likolo ya makambo nyonso batika na famille ya mobali na yo lokola mobali ni bokomi mutu moko souffrance ya famille moko ekoki koboma pe mutu mosusu moto na Nzambe ekita na mibeko nyonso batika na famille na bino na famille ya papa na famille ya mobali mibeko wana ezika ya mamoto tosande na kombo na Kristo. Dans la prière. Dans la prière, dans la prière, dans la prière. Et donc, vous savez, vous savez la terre. Donc, là, il y a un zoganga, on a momaye. Il y a un zoganga, on a momaye.